Donc tous abonnés biso tout ce mon compte officiel pour vos informations nous sommes partis sur le Karim Mokondi la baronne Nayeli Soussou Toko Bunda Nanzoto T Big up fire boom boom fire à Karim Mokondi c'est juste un big up Karim Mokondi la baronne. Culturel, tout est côté politique, donc tous abonnés, je suis à mon YouTube chez Mokondi officiel. C'est Pela TV et Yena Makambu Yasika Lizuzu. Ou ma chaîne y a France et Zanakati. Ma chaîne y a Congo et Zanakati. Ma chaîne y a Londres et Zanakati. Ou nous avons politique Yasika. Ou parti AA et Zanakati. Au parti BB, au CFAIO, et Zanakati, il y a CPLA TV. Bouquet comme il y a Mouké Boy, au Tina Poche, voyager dans Mouké, partout au Lingi. Na bouquet no CPLA TV. CPLA TV, mais ma bisson, ma bisson, on a 4K, machine, ma daka daka, CPLA TV. Bienvenue dans le monde de CPLA TV. CPLA TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Nyon so babotama sima. Sima. Eh, babotama peana ki soro diongo. Ah ouais. Voilà ma landekier sensible. Ezaka bandeko babenga biso par-ci par-là. Ba solo la ka ponatina kotala makambo zo le kanakati ya réseaux sociaux. Ndenge batu baza mité mamabe. Ndenge batu mité meza ko sukwa mate. Nde na yango to yaka oromona to memeli bino susu masolo. Moi je suis sur éducation de masse. Nga na zawana te pona yaka kolobela ka ba insanité ndenge ba koko misusu ya réseaux sociaux ba yaka ba bandi ko insulter batu ba nzota ba mama na bango. Éducation wana eza vraiment ya cœur sensible te voilà. Éducation est vraiment à cœur sensible. Voilà. Balandi à cœur sensible, ma kambou est outé koleka. Naba jour ou et les cas qui wana ma kambou ya pétition. Ou est outé koleka et ningi sa gipe réseaux sociaux. Pour Kongola bosana, kalokola actualité ou lali. Mais to bosana te ke pétition salamaki. Tangu petso salami sima ya petso wana to yaki pe komona mama moko boye ya liboma mama moko ya liboma azaka na réseaux sociaux ayaki ko insulter batu ba gromo ezaki très grave plus que grave mais jusqu'à mena nazomona pétition te eleka. Nazomo na pétition te eleka. Wana siku ezo kende siku na sens ya injustice. Te, ah oui, ezo kende na sens ya injustice. Poso ki yo ozali, muto bundi la kamboka, o lingi bato ba finga kate, mutu wana ata mela kama banga ya moto, ata deplasa kangomba, yoko oko banga ete, fosa musala na yo. Chiko ndenge ni tomona ki petition esalami kaka. Ya ndeko na biso mwasi bomoni na minatir. Chiko ba. Ba mi bange o ya YouTube. Na ba mama o ba, ba bela liboma na YouTube. Ba mama o baza traumatize. Delese. Baza e bele na kata YouTube. Pétition na bango tozo zela et kezala mukolo nini. C'est ça o ezake kek sensible abouyaka injustice. Soki na tie longi ya Karine Plaswana ezateke
nalingaka Karine makasi non nga soki nazo développer ma solo nga yoko yela nga iteke qui est sensible, car il y a un impoli, pourquoi je ne vais pas me faire. Je ne vais pas me faire. Je ne vais pas me faire. Ou bien, il y a qui côté que la biseau est dans le Congo. Ou bien, il y a qui est. Oh, à moi, je ne vais pas me faire. Hein? Je ne vais pas me faire. Mais c'est quoi comme histoire? A même temps, yo mutozolo bandengwana, okenda ko fanda, et pa ba mama o bazaka délaissé, espoir et si la na vie, ba lo baka toujours ba insanité, et comme la bango lokola ko loka, o vandiwana, ozota la pe mama ya modèle la ndenge wana. A même temps, yo moko mutu ya pa kèr sensible ke, ko lo bela karinite, Aza impoli. Mais au juste, na comprenant bino ba congolais. Voilà, tout le qui. Karine Mokonzi, yoka tout le qui est sensible, na sa ka moi 10 minutes. Na tangu mutu, azui audace, courage, na ki mute mamabe, na ki ndoki. Bazo luka adresse na yo, Oyo ki penza ke entel mouta pe sa adresse na yo, Karine Mokonzi. Moutou wana se mefye na ye. Nga na moutou, na za moutou na sambe lak. Me soki na lobi na yo boye, soki na lobi na yo boye, ezate ke na yini so na moutou wana, se mefye penza, se mefye, zala mousika na ye. Puisque aza ndoki. Kombwa ki ndoki. Na mona ango susu kilo makasite. Yango siko na koma kolobake ba soro diongo ba nkadi ya mpemba. Donc mutandenge wana, zala penza musika na ye. Bosa na ye na vi, chaye kruwa. Antere ye. Mena tango bokutani, swat na redebis, swat na fete, ou bien na rompe victoire, Souka souka boko kita ba Congo. Pesaye bonjour olekinzela. Pesaye kaka bonjour olekina yonzela. Me o ezake, mutamo de la ndengwana. Ozo alisusu 2 secondes. Yako solwane alo o telephone. Te Karine, se mefe na mutandengwana. Zwa penza limero na yetchango kruwa. Se méfier na ye. Zwa penza. Timuna liboulou na kata réseaux sociaux. Na kata portable no timuna liboulou. Enterré. Po moutou oyo. Azui adresse na yo. A pesi na bayini. Karine. Yo kanisi moutou pa bo mayonde o moni. O moni liboko ne out na sani na yo ke aote lombouma. Alors, on dit que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont rêvé à l'ongolibo. Ils ont dit que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont dit que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont dit que les gens qui ont été en train de se Balando bo landa video oy. Asa bomio. Asa bomio penza. Oza cadavre. Po adresse. Eza vi mobimba ya moutou. Na ebite soki ozo yeba importance. Na ebite soki ozo yeba grandeur. Yali kambo ya etali ki adresse. Mout natan ma pesi adresse no yandako. Na banguna na n'importe quel mout, Karine. Moutouana, timoula pe yali boulou na kati ya portable na yo enterre. Tche penza kroa. Aza moutou ya ko solisate même pas une minute.
Yo mama oyo pe sa numéro ya Karim, désolé. O botama mouté mama be. O zoko la mouté mama be. Pe o koku fana ki mouté mama be. En tout cas, moi je regrette beaucoup. Ya kozala na sentiment na mouté ma ya nengwana ko pe sa numéro ya moutou. Hein? Nga na pe sa kaka. Na pe sa kaka référence. Na Irene Masandoki. Hmm? Bolobaka mwana mère, nga wana mwana père. Po papa naza muntandu. Papa Masandoki. Eh. Mwana père. Po bino bokenda ko teka ina mboka mususu. Yepe atala kaka bino, asekaka ne bino. Bino bokansi bo teka ina mboka mususu azabi na muta mboka wana. Bwana liboma. Papa Masandoki galaki mutando. Eh. Nga siko na pesa ka reference na Irene Masandoki. Ndenge sapi na bwena moni penza ataku to kanda ngo. Na moni penza batu bazolu ka address na ina kamati pe kwakulu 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 kwakulu. Atin langai ba koli. Ya zana address na nga na ana address na ye. Na lendo sali lo kwa ndenge wana te. Ah? Me yo mama oyo oze penza ko pesa adresse ya Karine na banguna ya Karine mama oza mouté mama be ça peut être pe na vie na yo et so boma mutu ça peut être pe na vie na yo et so tila mutu mbuma ça peut être pe na vie na yo osa makambo ebele un jour ekebima toko kamwa po mouté ma ya nengwana eza mouté ma ya mutu te eza mouté ma ya Lucifer. Kope sa adresse à mutu. Eza lokola o livre mutu wana. Eza lokola o bomi deja mutu wana. Ah? O kope sa adresse ya mutu par rapport ya atakutu mutu asalio eloko moko boe. Ah, mais non. Po baka ekeseni. Peut-être na kope sa exemple. Tokute ina Irene Masandoki. Na bandai komi ye batem bala moko pa bambinge loko na vimbi police ye ah nana bambi eloko aza nani o afanda ka place boye o yebi adresse na ye ah wana na kawana voilà wana na kawana na ko pesa adresse ke afanda ka awa boye na afanda ki na ngai ye abeti ngai nzete tande na vimbi na kawana mina kaka ka boye ya kimutema mabe ya réseaux sociaux. O kamati adresa muninga, o kwaki, o pesi bangunya ya Karine, babo mamuninga, mama. Hey! Antuka, mukilo ezana makambo, eh? Mukilo vreme ezana makambo alanda kere sensible. Hmm? Oyokune po ki mute mama, oyokune pe, donc ozupe courage, ya ko pesa batu adresa. Ya muninga na yo. Hmm? Ya muninga na yo boko kuta na réseaux sociaux. Po boza mboka mokote. Karine a congolaise. Yo za na mboka na yo. Meko kamata adresse. Ya muninga ko pesa ngona bangunya. Ya ngwana ya ibisi Karine. Eza minute mukie. O. Ko sala semblate. Ko sala teke neti olandanga makasi. Landa emisyo oyo. Soko oyo ki mutu o batangi pembe na yo. Kombo o batangi pembe na yo. Mama, ko luka teke okende ko verifiye sogi ya soro sogi ya lukuta. Mae ningana apamba te. Nga awa ke sensibi na pesi nga adresse na yo. Te batangi komu nga? Rien. Irene Masandoki pesa adresse na yo te. Batangi kombo na ye? Rien. Batunyo so ya réseaux sociaux ba pesi kombo na yote batangi kombo na bango rien mais soko moni mae ningani mama salela ngele sala ngele na vie sala ngele na vie oya ko nyata mini pour rien eh nga lingate basakana na bande ko nga makamuna yo salaka na za vraiment kunate eh
mais muta ko sa makamu soki makamu nini me to okoki poko soa implice mo bwe sepeli sa yo mama obike to bunda bitumba ba finga kabiso na ba pays voisins kuna ba finga kabiso yo wana ozana kishasa ozala ki ndakala de la presse osali video otindeli ba pays voisins wana ba finga kabiso na RDC ngape ana poto le seli muto yo abunda kasoki ba fingi biso bato mususu wana bazana bango ba mbela minu mibale eh ba yeba na pe bikolo ya sirte voilà yo kuna na kishasa oniataka penza olobaka wana za ndaka de la presse ngape koto na poto na nyati a parti a wana na mona penza ke muta liboma zala na ye muta liboma zala na ye non eh po omonaka ke non mengai Karine naza mwana RDC bakoko sakana mboka na ngai te ti na niveau oyo otele makapendo tombulaka mungongo lobaka penza olobaka a parti a wana na lobango pe atana ba live a parti a wana nde na docteur yo a part makamno mususu wana boyoki ba mama oyo boza ke te ko nani ko sala mangamba ka kokote la ete nga na kokote la ete me apatia wana ndi na sepela na Karine a part makamune mususu wana bola na nga bien a telim sa penga mungongo a lobana monda ntie bayoka Karine ngape koto na pota na poto pardon na telim sa mungongo na loba to loba ka deux personnes apatia wana soki likambo ezali ke ya koloba o ebimi mabe na ko ya koloba me soki asali ba bêtise na ye wana moyena kote zate po na zoye ba penda ke bêtise na zoye ba penda ke asali mape voilà puisque aza mutu botela ka mutu weza ke aya koloba po na mboka hafo ko considérer ye po eza mutu mususu mamfu aza pe wana soki pa yoki ke ba oteka Congo na ndimi pete ke akino kolala pongi azo ronfle na ye asale misote ke non nga Karine lingi tete ako sale miso ako telemi na makambwana voilà place nga nzala kasoki boye bakate voilà nde yango na yebiso Karine zwa mutu wana oyo apesaka adresse na yo enterreye po na libela enterreye meso bokutani na red bis bokutani na nzela pesa ye mbote boza binemite mena ndenge ya réseaux sociaux enterreye po aza wane zaka ke bandeli mutande wana ko peso mbuma po tamboli okenda place na lo yengete ko sol sabat na lo yengete so mut omoni muta memelo ba problème enterreye le kanzela nga ker sensible na réseaux sociaux na bato ebele o bomona ba chroniques na solana bango te banana ya na mokili ya nzambe bato ebele nde bomona wana so botuni 1 2 3 4 5 bazo kutu même pata bonjour na ngata na messenger na yango na zaka fier wana ya bendele na ngai nga fo solana nga fo leka ba etage ebele o etage bilna de na a kweisaka fole kana ba etage belé o leki donc o sa ba barrage belé po sola na ngai et puis soki na solisa ka yo to pesa na no bonjour tata na messenger o benga ka bono ki mungongo no funa kata telephone bendele wane ko kwe ya te voilà yango bo mona kata mangwenda mambimbi asakana kananga penza te po na pesa e laisser passer te to sola ne to komo mata bonjour voilà, Azana Yebi, Mangwenda Mambimbi. Voilà, merci beaucoup. À la prochaine. Ba maman Oibo encadraka. Karine Mokonzi. Bo baksa toli olikola toli. A se méfie na moutou ezake a pesa ki adresse na ye. En tout cas, na suki awa, soke za mbalali boso olanda ker sensible. Ko boukanate. Ko la la pongite. Yaka ko sabone. Awe za la kande ba vérité. Aweza la kande ba verite. To so ule kina mama mwubwe, mama na lube, kese sansewe, loko na lingila kayo.
o banga kana o batute mena ndenge sko respect nga banga mutte so likambweza ina ko lobelo pe na tangi na kombo yo sko mtu ko eba na banga ka mutute na o banga mutu parapo a kwa parapo a kasho mul ya mulangi ou bien parapo a kwa ou bien Sepela TV e yena makambu ya sika lisusu o ba chaîne ya France eza na kati ba chaîne ya Congo eza na kati ba chaîne ya Londres eza na kati o ngomo na makambu ya politique ya sika o parti AA eza na kati o parti BB o CFAIO eza na kati ya Sepela TV bouquet comme ça bouquet boy o tina poche voyager na ngoke no partout lingi na bouquet na Sepela TV Sepela TV mais ma biso ngozo mi ma biso na 4K machine ma daka daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Ou bien donc tous abonnés biso tout chez mon compte officiel vous avez information de nous c'est Karim Mokonzi la baronne na yeli susu toko bunda na nzoto te big up fire boom boom fire Karim Mokonzi c'est juste un big up Karim Mokonzi la baronne culturel, tout est côté politique, donc tous abonnés, chaîne YouTube chez Mokonzi officiel.